Como la raíz. Vino de banana, raíz. Ya que se asomó de banana, raíz, con la boca, la cama, la boca, sabe, raíz. Bakoko, bakunda koko la mama. Vino fale bakunda ngai, mawela ka serke ila ngai. Kala bakunda koko, chame la ngai. Ngai la sabwe, koko la ngai kitoko. Koko la ngai. Elle est barabinotée. Elle est barabinotée. Elle est barabinotée. Elle est barabinotée. La coudée, maman, la binotée, la maman, coudée, la conco. Ah, j'aime la maille, la maille, la maille, la maille, la maille. La maille, la maille, la maille, la maille. Le
tout ça la famille Abisson. Pourquoi? Bana bazala, ma coco bazala, bazala besoin bana, bazala besoin bana. Dès la fin de la semaine, bazala besoin bana, regarde ça ma pisse à carbone la moko. Bazala besoin bana, bazala besoin bana, bazala besoin bana, bazala besoin bana, bazala besoin bana. Coca Bogar, Buana, follow la Buana, eh! Bala ma bota, man, evite soto bota, souvola bogo. Et de la Christophe bota, souvola de voilà. Yere, evite soto, souvola bogo, sous la famille. Il est évité, voilà, Buana. Il voilà, Buana, eh! Buana, quand je suis au monde, la barou, bois, tu y es sur la coco, là, tu vas aller dans le cabago. Barouboué digani mon kiléole la moine, et barouboué digani batu dios, ma la basse, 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 Mwana le kamunene na krisa hako kwa siutele nga kufa. Baina baswande na krisi na mwano. Pebe leki. Mwana kumbota siute jura ngo. Ti na krisa zangye na zemi na mwana yako pibye zemi na mwana. Na mwana yako pibye zemi ya he. Na mwana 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 kwa koko. Majitu masepe ima nina na ranyo sobo za paru mesi. Tuzo lela na vino. Na France, Canada, nina nyo sobo. Mais la littérature, ni de vous soit, ni de mon côté. Ah, ça c'est mon kédi. Mon kédi, hein? Mon kédi, moi, là, ça comme moi qui est la trottise. Et réaliser les affouilles là, hein? Y'a là, là, y'a ce mec qui trottise, mais on va dire qu'on va comme on dit que ça m'a connu. Voilà, du sang toko. Eh, voilà, le on va changer mon hôpital. Papa, moi, je suis dégagé. Je suis un peu de fou. Allez, si ceux qui pire, ceux qui pire. Moi, là, les babas, là, été. Amonaki. Amonaki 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 Je suis
ngomate papa max mamo mamo abaya mbamwana toka moyo alikae bebe ya lobina na kufa na vandi kogezi ute na mili bai mabuba kochi naye dakisa obima na bida kisiko sanga boiteko na kogi utu kia ta morge te bako sa mwana yere kwa seli miso boi na la plaso funda ete na funde panzambe te mwano mazubi soye te mwano mazubi soye mazubi so mwana bana babelaka ba malaria makasi ba mai mwana zongi bana tutu wala bango bakoko tuta bakoko tutu wala bango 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 nyoso na vandio babela somo batutu bana babakile sila bango Jojo ayawa makoko na mamususu ayawa baeli ngaye kalembele mbozo wa $100 mokele mbamu ba jojo bango bakoli kodi tako kodi tako kodi tako mwana kitoko mwana mwana kota magiru nchambi mwana malili mwana batuwa mameli elile waleza mwana foto foto mameli ya waleza niko foto foto mameli chapa ya te ambuse mameli zadako zadako na ndako vani zadako vani ndako Ale la gati a se gane kaka. Gane kaka. Dako. Se gane kaka. Mwana kakito mwoye. Mwana kese se malan dako. Mwana kito mwoye. Mwana kito mwoye. Eh, dake se mwoye mwana. Libane. Tome gane ka libane. Libane, eh, libane la vita, eh. Mwoko gane kaye. Koko. Na côté docteur on a tali akolo balangate akolo balangate docteur aolema amonaki ya ile mimi mwana tu de comment mwana zabwe comment mwana na juste tant on a tezo taxi mbangu la zo moto na moto na zo sambela musa ko rabisha bima na tu zakana ye wa se la so wa zo serve ba ba prier na nda mwana ok ne mwana na mwana mameli mwana wasati daki samona kia wana taksi mameli mwana wasati mwana etaya mwana chanjeji mbalamoko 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 etaya chanje mwana natongo za kine ale apia zo seka nzame na wana na memake shia kitongo na memake kutu telo vina lali na ngapongi na vina lala nzame na wana Mutu matelo sa. Na wana kafia. Bonjour. Ah, bien kama. Batu nyoso kolela. Batu nyoso kolela. Baba manyo sa barumbu kolela. Batu baleli lo bi batu. Batu nyoso kolela. Batu nyoso kolela. Na bana na ala barumbu na balabu. Sa ngala ngala problema mutu te. Na bana na ngala barumbu. Na boti bana akana barumbu. Da Krista zaiki muta mutu nyoso mi makaye. Mwana ngaza ka mwana ngata ka bota mi mutu nyoso mi maka da Krista makenda ngane partout. Jora mwana kitoko boy, jora mwana kitoko boy. Jora eh jora boti mwana mwasi kitoko ya, mwana mwasi kitoko tangi sa ebye. Mwana ngaye singa ah ya jora ne la zabu. Na mwana sala droit na rivera ki. Abila nga ah mama, so la susuki. Oko ko futa mbongo wala te tina na poto na charge bano na kela me pa ya bibi na kene poto ba ya za fula baza na lo kela bano vino za sura ni chasa te da kisi première fois c'est mama mama sala tula kela ngai
metiga obana oyo obana yo na mameli elie baba yo tigelo mwana o loke te kala mwana meli meli lo baba baba yo baba yo ke te ka pa lo ke na puto lo tige mameli mwana abilo tiga mwana ya jora ya jora yo kokate lo tigele Voilà qui est d'ailleurs un qui est dé. D'ailleurs, c'est ok d'actrice. Joli garçon. 2023, si la tous ok. La tinda. La mina tinda ok. La occasion. D'ailleurs, c'est d'actrice. La mina y'a toujours un petit carnaval. Bon, t'as moi mis ça toi à terre qui est dé. Sinon, la qui est Paris, la qui est Anna Bilson, la qui est. Ah, gay. Merci, Tatiki. Merci, Maman Falenka. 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 Mer